Mot du jour. Maloba Mokolo. Alors, avant de commencer, nous allons faire un petit rappel sur les voix spéciales du Lingala. En Lingala, U se lit OU, ce symbole se lit O, comme dans call, E se lit E, et ce symbole se lit E. Sagesse. Boigna, boigna, boigna. Dakisa. Mwana oyo avena boigna. Mwana oyo avena boigna. Ou encore, Mwana oyo aza vena boigna. Cet enfant est très sage. Promesse. Elaka, elaka, elaka. Ndakisa. Yeba koko kisabi laka na yo. Yeba koko kisabi laka na yo. Apprends à tenir tes promesses. Promettre. Kolaka, kolaka. Ndakisa, exemple. Kolaka ezali kodefa. Kolaka ezali kodefa. Promettre ses devoirs. Engagement ou serment. Ndai, ndai. Ndakisa. Nakotosa ndai oyo nalayaki. Nakotosa ndai oyo nalayaki. Je vais respecter le serment que j'avais prêté. Voyage. Mobembo. Mobembo. Ndakisa. Tozokende mobembo lobi na tongo. Tozokende mobembo lobi na tongo. Nous partons en voyage demain matin. Ensemble. Avec. Peut s'utiliser avec. Elongo. Elongona. Ndakisa. Nakokende elongona bango. Nakokende elongona bango. Je vais partir avec eux. Deuxième exemple. Esengeli tovanda elongo. Esengeli tovanda elongo. Nous devons rester ensemble. Membre d'un groupe. Baye. Baye. Ndakisa. Baye libota nanga. Baye libota nanga. Voilà.